Rachel, tomoni yo na ba moto boy na nzoto likambo zani batino ko soma petrol na tino ko soma petrol tata mwasi na yo tata mwasi ndeko papa na yo nde atindaki yo okende ko somba petrol siko pona ni atumbi yo moto pour les 50 francs 50 francs congolais hein tala 50 francs basombela mikate dollar de mes congolais yango liaki yango ndi fazik so moto boy okoko expliquer ça diction na ndeni maya moto bien ndeni asebelo pétrole mais pétrole zik ça aboité hein donc tanga subi pétrole tieso elmet nande ngo ziki boy ah mama kombo nani hein Adel mama ze koloni ozali muluba mama oyo mwana otomoni aziki ya mwana na yo aziki ndeni nana aziki yo moko mwana ayibaka masha mwana nayebisenga eloko ezalaka yo nakozikisa na pesi toli nde siko lelo moni eloko yango kati na yango ozikisi yango eloko yango nini ezala kati na ye donc so na comprendre bien yo otumbi no mwana te motumbi lokutana koyiba ezala kati na ye ya solo wana ondimi mpe mama yo obota ese bana na yo oyo oboti basala mabe te bayiba biloko na nzungu te otumba bango siko mpona nini mwana ndeko notumbi ye obika oyo osaleza kobomongo opaliki awa tozala na komi na mongo afula toye tokuti likambo pasi mama oyo atumbi mwana likolo ya 50 francs yo koba epo likambo tout d'abord ngai en tant que reposé de l'état civil donc toujours une protection de l'enfant loi est condamné il fallait protéger bana acte oyo maman ya sali vraiment maman oyo azali satanique donc pour ayebi bien ke mwana oyo tata aza te mama aza te il faut atumba ye lokola azotumba likayabo alors tomoni ke acte mama asali justice elanda mpenza yango très très bien mais abomi ye déjà conseil kutu eza kutu te bamama modele oyo kozwa bango kotia bango na esika esengeli kobomba bango parce que mama oyo na age oyo azali aza meme na motema te tondimi kutu teke aza mwana ya ndeko na ye mais même katako mwana ya ndeko na ye akoki kosala modele wana vraiment esalaka kutu te oyo azikisi mwana kola 50 francs bakata ye yango bapesa ye alia parce que azalaki na posa na ye azali na posa ya mosuni wana azalaki nde na posa mosuni mama butu azokoka te yango nde asaleli yango na moi alo bandeko na ngai nzambe apambola bino moto ozandaka ngai nautai kobimisa video moko titre yango ezalaki les enfants en RDC ne sont pas protégés mais maltraités. Alors nalakisaki eloko oyo lokola présidence emonaki ke nalakisi mama ya moluba mpo botala mitema ya baluba ndenge ezalaka ebimi te babloke yango bazwi mpa na ngai baspécialiste ya bajaponais na baindien ipare donc video yango ebimaki te boyo mpe kotala yango te mais nazoko kolala te na bina lakisa bino moto lobanga lingaka baluba te bino moto lingaka bango botala motema ya moluba ndenge ezali ezala mwasi ezala mobali alo bato aboye na yebi te so bakobongisa mboka pour na 50 francs congolais esali même 10 centimes ya dollar te tandinga sali mwana pena bomaye mwana ya nani ya ndeko na ya mobali propre bongo siko yo moto za ndeko na ye te moluba osala ndenge nini. Voilà ba image en wana bande ko so mona mwana bandilango ya te na lakisi bino vraiment que les enfants chez nous sont maltraités, ne sont pas protégés. Total a oyo. Même famille na epé isaka yao. Ba otiaye ba yo futele ngoko ndenda mi major. Auto paza parapluie ya parti parapluie linge tout anga. Alors bana oyo yo bazo tonda na prison bango nde bazo kanga bango ba miyibi. Donc bana oyo solution de l'échange ya te
moyen ko lekisa ba misala qui menisait qui mécanique pour ba s'en sortir ezate basa ko tondre sa na prison ba tondre sa en prison. Il se demande pas pourquoi ces enfants se comportent de la sorte. Moussa les athées. Bako se comporter ndengenini. Solution de rechange ezate na mboka ya état de droit. Songa na lobby au passer am Congo alingaka bisote likambote total la suso. Wana bana bakuta classe chauffeur azanga permis bana mitano bakufi gouvernement kangine miso azani kama osalate azape na likama kolobate ezama wa mingi bande konanga total la kamwa et loko même quelques minutes voilà. 19 novembre déclaré journée mondiale des toilettes. Selon l'ONU, sur les 7,5 milliards d'habitants de la planète, environ 4,5 milliards ne disposent pas de toilettes dignes de ce nom. Illustration à Kinshasa, en RDC, où 70% de la population n'ont d'autre choix que de se soulager à l'air libre, une pratique vecteur de nombreuses maladies. Darigaline Lopi. Ils font avec les moyens du bord 4 plaques de tôle et un trou. Ici, les toilettes sont sommaires. Même les toilettes, le modèle na mboka oya biso un pays pourri, je te dis pourri. Nazo sala ngoya minute mike natala soke ko leka te bon to sala autrement te. Ya no mona sala mbango ezwa moins de 10 minutes na meka ko balancer mo soke ko leka. To ko leka te. Merci bande konanga. Dan Gertler est un homme d'affaires israélien, proche de l'ancien président congolais Joseph Kabila. En 2020, sa fortune est estimée à 1,2 milliard de dollars. Sa richesse, il la doit aux mines et au pétrole du Congo et à ses relations au sommet de l'État. Dans les années 2000, en pleine guerre avec le Rwanda et l'Ouganda, il obtient d'abord un monopole pour la vente de diamants du Kasaï. Quelques années après, il se tourne vers le cuivre et le cobalt. Sa société obtient le contrôle de la plus grande mine à ciel ouvert du Congo pour 5 millions de dollars seulement. Après les élections de 2006, ses liens avec le président Kabila deviennent encore plus forts. Son emprise sur les mines et les pétroles aussi. De 2006 à 2016. Du zinc de Kipushi au cobalt de Mutanda en passant par le pétrole du lac Albert, il n'y a pas une zone riche du pays qui lui échappe. Comment fait-il ? Il achète les mines à des prix souvent trop bas auprès de sociétés étatiques comme la GECAMINE, puis il les revend peu après aux grandes multinationales pour beaucoup plus cher. En 2017, les États-Unis ont sanctionné Dan Gertler et ses nombreuses sociétés pour corruption. Selon la justice et le gouvernement américain, Gertler a utilisé la corruption et son amitié avec Joseph Kabila pour construire sa fortune. Et depuis, il est toujours là. Il continue à avoir des blocs pétroliers, à recevoir de l'argent dans les mines les plus juteuses du Congo et à avoir de comptes bancaires sur place. Alors, bande kona kati yango parce que so minute leke belé bokotala yango te. Et loko balingi ngati yango yo nazo ko projeter toujours extrait. Alors, moyibi ya ndengo bazokanga ete, bazokanga ba petit congolais mike o yazwi kwanga, o yazwi kamwe loko boye ye wana bato na prison. Na lakisaki na video na uteko sala wana richesse ya Zoé, richesse ya Kabila, ya famille mobimba, présidence de la FCC balingi yango te. Allez, pas bomiango. Ya on a zolo kisa oyo na ebite so botala yango tika nzamba zwa